Ngeta, Tokota, peuple congolais, Bokota, Tunito solo la pona mama Congo, Tunito solo la pona mama Congo, Tokota, Tolanda masolo ya Congo. Peuple congolais, Tokota, to solo la masolo ya Congo. Ingeta, École de la résistance. Tokota poto solo la masolo ya Congo. Tobele me tokota to solo la masolo ya Congo, peuple congolais. Soko biso ba congolais to lobeli mamba Congo te. Soko to lobeli mamba Congo te, donc muta lobela biso mamba Congo azate. Yangana tokota bandeko. Poto solo la solo la lelo to pesela ki lancement avant midi. Comme quoi que Tolobela Mamba Congo. Tolobela Mamba Congo, Mambo le Kebele peuple congolais na kata Congo. O bisonyo stoye bito aba payate. Oyo bakuya ba paya o bakotela biso na Congo na bolingo na biso. Tondima o yamba bango. Tondima to solana bango. Tondinga to za na bango neti bandeko. Mais apparemment, lelo, et bébé libiso, mote à malam. Tout le bara mote à mabe et fout à rater. Mais, quelque part aussi, mote ma malamu, et même ça appelle batu bangamu. Nenge bato balo bara nali kota à Falansa, balo bara, o bisonyo stoyebi, trop bon, trop couillon. Et pas yo lingo sala malam, o sala bien, na bateau, to osunga bateau, mais il y a des fois tant que ça tourne mal. Kaka moto zo kabelande moto olinga salo mabe. Tant que to ba ke to bota mwana, mais to bota motema ya mwana te, c'est vrai o bota mwana, o bota motema ya mwana te, mais éducation makambo mwana osala na mokili to oya Hollanda. Eza makambo yo opesa mwana wana. Eza éducation oyo kotalisa na mwana wana. Alors tant to ba ke to bota mwana to bota motema mwana te, moi je crois que soko la si mwana ki moyibi, tanga kokola akosalela ki moyibi. Soko la si mwana likambo ya bitumba, soko pa kola kolanda mamba bitumba. Ya mwana peuple congolais bolingo na biso ya koyamba bato nyonso. Yango memisi biso bangambulelo na mabele na biso na Zaïre. Et to koma peuple moko tolingi pete tam suko sunga entre biso na biso to sungana. O sungande kona yo. Mais au mona congolais ako préférer asungane mutu mususu mupaya o ya ebite kende kona ye. Neni to solo bilanga maba africain. Moto muso a préféré que nous sommes babilo a golian exotique à chinois. Mais à africain lingité. Neni bolingi africain tombwana. So to so kende na lolenge wana. Mboke za malamu te. So yo zolia yeba ngo que quelque part bande ko musu bazolia te. Yo zo que no sala ba alliance na ba occupant. Po yo lia kana opoza la biotam la mituka oza na mama pango. Mais voisin na bokangana lupango aza pauvre aza eloko te elo akolia pesate. Et osano à l'aise. Peuple congolais toyaka koloba te que po bato bamona biso ke toluki tokoma be star peut-être na réseaux sociaux. To tozolinga koloba po bato bamona biso ke biso tolobaka. Tozoa koloba parce que Congo eza na problème sérieux. Congo eza na problème sérieux. So bon moni tozoa koloba parce que Congo est un problème sérieux. Et biso toza ba résistant, toza ba combattant. Po ozo combattre nini? Ba combattant baza na Kisasa. Ba combattant baza partout. Mais biso toza ba résistant. Et résistance tozo sala toyebi tina résistance tozo sala. Mama Congo va mal. Mboke za malamu te.
Et bandeko na ngai na web sabino na zwaki mo ba reproche pas ya bato que na bandaka malembe calmement bien mais à un moment donné na s'emporter na colère. Bandeko na ngai tika na web sabino oyebi soki oyebi likambo. Intention na miso bato e kozala ndenge mususu. Soki po oyebi likambo te intention na miso bato kozala ndenge mususu. Et ça la différence. Oye salama même na Bible bato bazowelela ba mama mibale bazowelela mwana. Mais moka lobi te bo pesa ye mwana na bokata mwana te bo pesa ye comme ça lokwa za yanga na ta elaki pa mama wana. Biso toza bato oyo toza ba congolais. Ba zaïrois plutôt. Toza bato oyo to botama na Congo na to koli na Zaïre wana. Et tant que fils ya mboka wana Congo Zaïre, Congo Kinshasa. Oyo ezoleka na mabele na biso na kokanga motema te. Na kozala wana te nazaka nesengo malgré tout epa nazali mwa kwanga ezali mwa mbale ezali. Mwa musale ezali. Na kope kotika bango bazala abandonné na propre sort na bango. Mais tant que fils de pays, soki lelo oyo nga nazangi mboka na Zaïre. Na kokende na mboka nini? Okozana na nationalité allemand, okozana na nationalité français, okozana na nationalité américain, anglais. Mais oza d'origine ba mboka wana te. Et prévané na poso kaka. Bandeko na ngai, il y a du quoi vraiment tant musu momona na bandaka malamu momona bando silika. Bozwanga na température oyo nga nazaka nango. Eza kanda. Tellement ko yeba oyo ezoleka na mabele na biso ya Congo. Il y a un moment donné au monde, aux hommes, pour tout ça, c'est comme si tu as le tu as le bagage à sur les réseaux sociaux. Un vrai résistant qui est ça, ça même si les lobes aux autres bago, babazo quand les sous batouté, ba mort et s'il est pas Félix, mais tout ça, on va s'en va mort. Ba trouver fausse commune, et puis il y a mausolée à Tatanaï. Na beni, ba doit tout faire 29 morts. Bah, tu as découvert, c'est là 2 semaines, ça fait 2 semaines, 38 personnes, na Zamba. Kuna kaka bisika makamboza na Est. Alors, si vous avez une sécurité à Malongé Zawa, puis biso, ba tout Liban na mboka ba diaspora, to zonga na mboka wana. Non. Yamana to continuer bitumba o ya résistance, to continuer ko bunda. To continuer ko yebisa ba Congolais o ezoleka. Baza na courant téléphone nous chargé en lelo au recharge sur mon colonine et puis il faut que le tika téléphone n'a eu pas ya mutu pour la charge courezate malonga voir même mayo ya komela depuis quand na mboka na Zaïre tozanga maya komela ezali te bandeko na ngai bongo bolobi mboka na oboya ko bunda na Congo bozonga na mboka Félix a su pouvoir moi na mboka te Félix a sila na bango nde biso ba oyo tokokende kuna ala kisabiso ke o news to solo beza lokuta ke asala deal te azana ba Rwanda te mokonzi ya mboka neza Kabila te ala kisabiso soko ala kisibiso ango nde biso tokondima ke Félix aza mwana mboka malgré tout entre guillemets tozon di makaza président parce que yem taza na tête à institution na biso mais yem taza na institution ba mboka na biso mais quelque part azali président tous les Congolais ning tozoloba en parlant comme ça mais ça ya biso te par rapport ya positionnement na ye bande ko nga sans plus tarder. Lelo vraiment na yaki poto solo la na yaki pona meka ko kolobela likambo ya mwana mobali oyo bayambaki ye na mama oyo Tatiana journaliste oyo Tatiana mwana mobali oyo bandeko na ngai Serge Kindomba na yaki pena pona na lobela ndeko Serge Kindomba parce que au moni bandeko na ngai avant to kene na lisolo ya Serge Kindomba parce que ya ye aye kolobela kaka
makambu ya Papa Honoré Ngwanda koya ko finga Papa Honoré Ngwanda mokonzi ya résistance président national ya Pareko ya yene kaka po aya ko finga ye aya ko loba babuzoba oyo azoyeba mutu nango te na sens nango te Serge Kindomba donc ya ye na ye aya ko loba buzoba pour peuple congolais pe alanda ye tellement peuple na biso komi pourri na mental. Alors Serge Kindomba avant na lobelana makaba Serge Kindomba a expliqué bien pas comprendre. Et puis Allah parce que soka la pité et comme même musika to yebi biso nyoso keza ba tchaku oyo ba koma ko former ba PPRD ba sangana cash na FCC ba koma ko saba biloko la pona ko distraire peuple ko pesa ba information à lukuta 2 minutes bande ko nanga na zo zo eloko moko parce que fona laksa yango. Voilà. Merci Nene Bozelinga. Bolimbisi. Donc ndeko oyo Serge avant na kerenaye na ko expliquer peuple congolais. Bande ko na ngai. Bitumba o biso ozana ngona kati ya Congo. Soko biso ba congolais to bundite muta ko bundela biso ngo azate. Omoni na niveau ya organisation bande ko na ngai. Il faut to miti ya esika moko toyeba ke journaliste nyonso ya Congo to aza na nationalité congolais aza vrai congolais ba chroniqueur nyonso ya Congo o baza ba vrai congolais de souche ba musicien bato ya théâtre entre guillemets to mitia esika moko. Alors tozo remarqué que bandeko na biso oyo ya ba journaliste bazali ne zaleli ya kolobaka ke soki bango baza au milieu du village bandeko na ngai même tata na mama soki bazobuna na kati ya ndako eza na bato oyo bakabolaka tata na mama bakabola bango oyo balobaka ke ah papa tika mardi tout na bango mibale moko asali mabe moko aza na raison moko aza na tort mais eza na bato bakabulaka bango malgré tout. Mais likambo ya Congo eza liso likambo ya au milieu du village te. Pour vrai mutu azali mwana ya Congo akoki jamais kokende kolobaka ngana za journaliste au milieu du village. Non. Ça se fait pas. Bande ko na ngai. Na kolakisa bino livre oyo. Ata koyo zaka journaliste. Ata koyo zaka chroniqueur. Makambo nyonso tozobundana nango na Congo. Livre aussi eloba yango. Livre oyo esi eloba yango. Makambo nyonso biso tozobundana nango na Congo. Eza na kati ya livre oyo. Peuple congolais. Nyonso ezoleka na mabele ya Congo eza na kati. Peuple congolais, toye kola kotanga. Peuple congolais, toye kola kotanga. Bato nyonso bazo ya koloba. Ezala bato lokola ba Serge Kindomba na. Oyo mituna bango ezo sala malamu te. Ye kala kalo azalaka wapi? Est-ce que ayebi te ke livre ezalaka déjà libanda? Ayebi te ke Mesonore Ngwanda sa bimisa livre oyo. Ayebi te ke livre ezala makambo nyonso ezoleka na kati ya Congo. Peuple congolais. Ezali ebele hein? Rien que na lakisa bino kaka bawana ba livre musu ezali. Et allez ebele. Papa Honoré Ngwanda a commis. Papa Honoré Ngwanda a commis. Aza lokola teke docteur en droit oyo batiki biso bakufi bakei batiki biso même pas ouvrage moko. Papa Etienne Tshisekedi wa Mulumba.
même pas ouvrage moko atikeli biso koboma balumumba kozala toujours contre Mobutu en même temps liaka na Mobutu na butu koboma papa na babeti masikinu koboma papa ba Christophe Muzungu bamakambo eza ebele oyo tata wana Tshisekedi wa Mulumba ayebi oyo asala mais ouvrage ata moko atikeli kotikela biso koto donc akena makambo na ye mais peuple congolais le roi tolingani te so tolito loba o oza ene jaloux tribal peuple congolais na lingi to solola lelo likambu ya Serge Kindomba oyo alekaki epa ya mama oyo Tatiana journaliste o Tatiana ndeko Serge Kindomba peuple congolais na ebite so bozo yebake Congolais memaka makambo belé na ba aventure na ebite so bozo yeba peuple congolais motoloko a Serge Kindomba ne bomonaka na ba musique na biso wera so na sali ba fere babimi ba héritier babimi Kofi asali ba fali pupa babimi bato musu babimi donc boye bango bien que ba descendant na bango bazana bango na cesse bazo bimaka na batala ya bato wana ndenge moko pe bato yo bazo sala jalelo na kisasa bazali bato ya politique bazali soki batata balongwe mwana yingeli mwana na so akomi tata kolongwa mwana musu yingeli ndenge moko pe ba chroniqueur to bato bazo koloba loko abiso na kisasa bazali ndeko Serge Kindomba azali lokola mwana oyo Mike Mukeba ya boti azali lokola suiviste ya Mike Mukeba kotala ke ndeko Serge Kindomba zoloba papa Honoré Ngwanda Nzambuko Atumba président national ya Pareko ke azali mukolo ya Kengo Adondo Bome kana ko comprendre bino moko nanu papa oyo tango makambu e bandi ba mokora mpombo bazaka na ba service bandeko na ngai totikala ko mona te moko ta yebaka papa Honoré Ngwanda Nzambuko Atumba même biso ba oyo ngana ko yeba papa Honoré Ngwanda Nzambuko Atumba na ba dernière minute na kima kisasa amona na kana télévision ta mukolo moko te papa Honoré Ngwanda peuple ayebi papa Honoré Ngwanda te même ndenge bazwa bino batia bino na mituna bino bayibu mukonza bayibu papa Honoré Ngwanda non jamais papa Honoré Ngwanda azala mukonza bayibu po azalaka mukonza ba militaire bisika nini il faut koyeba mutu auti wapi ba fonction nini mutu asima avant ya koleka koloba babuzoba bandeko na ngai ba congolais ye moko papa Honoré Ngwanda Nzambuko Atumba le vieux GPS auta koloba babengisi même Mobutu na conférence nationale souveraine pona leka ya koloba mais papa Honoré Ngwanda babengisa était lui il était qui papa Honoré Ngwanda même ba posto ya sala ou bien banako sime ba poste na ye il était qui babengisa mutu lokwa Mobutu mais papa Honoré Ngwanda ayate oyo biso tina lelo marde tout ba livre lobby bato ba lobby mais bato bazo koma na niveau te ya ko comprendre que massacre na le 2 février ba chrétien papa Honoré Ngwanda azaki na pouvoir moko te massacre na Lubumbashi mutu moko mta kufaka avant marde tout ba informa biso ba biloko wana nyoso tina lelo ba buri ki lokola ba Serge Kindomba bazo ya ko puri lisu makanisi ya bana ya Congo kolobela bana ya Congo biloko ya mabe o ezata na tina te peuple congolais mokolo wa mpombo déjà zalaka mokolo ya papa Honoré Ngwanda Nzambuko Atumba Kengo Adondo déjà zalaki mokolo ya mokolo wa mpombo bandeko na ngai siko mutu lokola Serge Kindomba zoya aleka alobaka papa Honoré Ngwanda azalaki mokolo ya Kengo Adondo nani oyo abosani Kengo Adondo na mboka wana Congo na misala oyo asali Kengo Adondo 4 fois premier ministre ya FMI ayaka kosala pona bamindele bandeko na ngai est-ce que Serge Kindomba azana courage ya koya kolobela biso eloko wana
lelo yo papa Honoré Ngouanda bato nyonso basala na Mobutu babunga. Peuple congolais to tchaka ba j'aime. Bato nyonso basala na Mobutu babunga. Soko ba kufae, soko ba bunga, soko ba kima, soko ba limwa, lelo ba mona ka bango lisute. Bato nyonso o basala na Mobutu mutatikala kaka papa Honoré Ngouanda. Papa Honoré Ngouanda kaka ye mutazala kaka assassin na Mobutu. Papa Honoré Ngouanda kaka bango na Mobutu bakotsa ba Rwandais na Congo. Papa Honoré Ngouanda kaka ye mutazala kaka mukonzi ya unité ba Ibu. Papa Honoré Ngouanda kaka ye mutabomisaka ba Kimba Babamba Emmanuel na Simba Zigida. Papa Honoré Ngouanda kaka ye bazaka na Mobutu babomaka Lumumba. Papa Honoré Ngouanda kaka ye mutamassacre kaka bato na Lubumbashi kaka ye mutamassacre bato bazali 450 morts o bazana libulu na Maluku. Papa Honoré Ngouanda kaka ye mutake ko bomba bato na Minembwe kaka ye mutu azoko faire couler se bakila bana Kongo tina lelo. Oyo mwana oyo Serge Kindomba azo ya koloba bruti makamazo ya koloba ayebite. Et c'est comme ça le peuple na biso pendant 23 ans classe à malonge zate ma zate couré zalité et bazo na batuloko ba Serge Kindomba. Azana épreuve moko te azana ba date te na mutu na ye ayebi kutu même pas fonctionnement ya gouvernement ndenge salaka na oya Zaire ndenge bana ko sala ayebi te nani azalaka bisika nini nani ba placaka na poste nini Serge Kindomba. Alors peuple congolais ba biloko bano ba koti ba classe te bano bazalate na tango Zaire ba yebi Mobutu te baza koya bazo croire na batuloko ba Serge Kindomba. Kaka Serge Kindomba lobi Papa Honoré Ngouanda za raciste. Bandeko nanga ngana zali moko ya bandeko ya pareko. Nazali na sima ya idéologie ya Papa Honoré Ngouanda Nzamboko Atumba. Nazali koya koloba na peuple congolais par rapport ya makambu oyo Papa oyo Honoré Ngouanda alakisi biso pe afongoli biso mutu. Po soko tata oyo Honoré Ngouanda zalaka te nde biso lelo oyo toyebi te makambu ya Kongo eza ndenge nini. Soko papa oyo Honoré Ngouanda zalaka te moko talinga koyeba ke Kanambe azali mwana Christophe Kanambe. Soki tonga toyeba te ke Kanambe abotama ba mapasa moko abotami na 6 mois après 6 mois lipasa musaka obotama na mboka mususu. Tonga toyeba te ke bazoe bakoya kobima na sima po baloba ke tata na bango bisa bango te baza ba Congolais. Bandeko na ngai. Biso toza na bamboka ya libanda ya Congo. Mais bana na biso bayebi epai biso to uti. Et mwana lokola Zoé Kabila na pouvoir le père to mona jamais Zoé na Congo. To mona jamais Jeannette. Après sa mort Kabila Mouzeta na kufi ba Zoé ba bima ba Jeannette ba bima ba to ba bima belé. O biso bana musée. Peuple congolais. Soko papa oyo Honoré Ngouanda telemaka te nde lelo tolobelelaka te. Ba livre zali bandeko na ngai. To meka kotanga ko to komande yango. Ebele bazo benga bandeko Kerune Maizo wa ba livre za bi bandeko Patrick Mbeko ba livre za bi ba livre bazo expliquer bino na ba Amazon ezali na ba Funeke ezali. Soko yebite ba bisika musu tuna. Ba livre zali peuple congolais totanga ezebele tokoma no laksaka nyosu te totanga to ba vérité ya Congo oreke batroko ba Serge Kindomba ba bruti lokola ba Serge Kindomba azo le kazo ya koloba makapo et puis bino ba mama oyo to ba papa oyo boza ba journaliste na biso ya Congo boko yambaka na n'importe qui bandeko na ngai donc moto nyonso tout soka ye pa na yo même aza anti-valeur même azana ya bruti lokola linga kolobela makambu ya Congo donc yo mama ya journaliste Tatiana bino ba mama na biso boko yamba bato nyonso po bosola na bango po ba koloba ba biloko moko ezanga même pas tine eko construire mutu te na niveau cerveau na niveau mentalité to meka ko changer fusil d'épaule na biso peuple congolais to meka ko mitia na valeur parce que tozo kende mabe. Serge Kindomba yekoloba ke mutu lokola papa Honoré Ngouanda Nzamboko Atumba azali raciste. Mais ndeko Serge Kindomba tika na loba na yo.
soki oyebi te omoni na pareko ya pede ngwandi nakoloba mibale misatu peut-être so na bosani te mais ba proche ya papa Honoré Ngwanda Nzambo kwa Tumba ba proche bato bazana ba cabinet na ye bato bakitani na ye ba secrétaire ba secrétaire général bazali ebele na collège de secrétariat exécutif batu bazali ebele o bazana kati mais okomona bekolo eza tellement différent belé ezali ebele c'est pas que na kati ya pareko eza kaka bangwani na bangwani to bangala non nako expliquer yo normal ye moko papa Honoré Ngwanda Nzambo kwa Tumba nanu liboso numéro 1 ya pareko président national ya pareko Serge Kindomba luka oyoka osongela subu sobate ezala mbala suka na yebi ke ya chauffeur encadré ka yo période moko boye mais pas ça so besila mbala moko te osongeli ka ba même propos et ba même bêtise kuto ba bêtise ba belle soye ba kamini donc mayele penda ezate Serge Kindomba et puis tant ozo le kana étiquette na na loboko ya ba comment 64 tu crois vraiment so ozo le kana ngwana obangisi ba Congolais to ba Zaïrois et surtout neti biso ba toto la diaspora o kanisi tango solo ba nyonga ba twazio moto abuanya moto mayele Serge Kindomba nako expliquer organigramme o esa ya pareko ndambu kaka et puis ngamoko na solo ba no de na ko yebiso ke na za mutabaza na mkongo na mungala tengai mais na zalaka na esprit ya bangala mais na za mungala te na sa mukongo pona mona batebele batuna mais yango yozake kolonini nazali vrai mukongo pena mukongo pena na mungala te mais na za esprit ya bangala ya bangombe nako expliquer yo Serge Kindomba ke bolole na olelo betingonga yemoko papa Honoré Ngwanda mutu ya train ya pareko azali mungala ya Équateur Mungwandi yemoko papa Honoré Ngwanda Nzambo kwa Tumba vice-président na ye Mama Candido Keke aza Kasaye Serge Kindomba la nanga i bien fongola matoi na yo po oya lisuna buso bate o comprendre que na résistance oya vrai surtout ezali na kati ya pareko baponaka bekolo te ndenge tozomona bino na kote ya batintu tieto obandi na numéro 1 tio komi na 50 Kasai e Kasai yango eza ya wapi muluba na pareko ça marche pas comme ça papa Honoré Ngwanda mungala mungwandi yemoko ba vice-président nationaux Mama Candido Keke oboyebi aza muta Kasai mutetela papa oyo Alfonso Ebama oboyebi aza na Équateur mungala libinza so boya babike bokoma po boyo expliquer Serge Kindomba ke ala pasuki sake apareko ezali tsintu tieto te na pareko ezala bekolo nyonso ba région nyonso et toza na esprit te ya koloba ke région moko e dominé donc papa Honoré Ngwanda Nzambo kwa Tumba batu bazingi ye eza bangala te eza bangwandi te et prévaler même Mobutu na ba gouvernement na ye c'était pas comme ça na kei na ba vice-président nationaux Mama Candido Keke Kasaye mutetela papa Alphonse Ebama Équateur Libiza ndeko na biso Clovis Mbikai ye azali na Kasai aza muluba la nanga bien Serge Kindomba abruti o comprendre
toyena ya Joven yango wetiko aza Équateur mongo jusqu'à présent na zolo baboye nanu mungwandi msoya bimita par yemo papa Honoré Ngwanda Nzambo kwa Tumba tokiti na secrétariat général moto azokamba o azali comme premier ministre ya Pareko secrétaire général Patrick Lukika ekolo na ye azana Kasai mutetela toye lisusu na secrétaire général adjoint Paul Lumena ye azali na Équateur Mbunza ozola nangai Serge Kindomba pour comprendre toyena ndeko mususu alandi trésorier général ye Joseph Makunga azali du Bas Congo donc ndenge moko na ngai tango tolobaka Bas Congo bekolo ze bele na kata Bas Congo donc akokozala muyombe akokozala muntandu akokozala manyanga akokozala musingombe akokozala mundibu akokozala mulefu donc nyoso wana ezana Bas Congo bekolo wana nyoso wana bambanza mateke donc ezana kata Bas Congo donc muto asimi masolo ya mpifo ya mbongo ya Pareko aza Mkongo toleki relation publique Michel Luzolo azali mutu ya Bas Congo donc Mukongo lisusu jusqu'à présent Serge Kindomba na moni nanu ngwandi mususu te oyo azali kokitana na sima ya papa Honoré Ngwanda jusqu'à présent banana bandi koloba toyena ba représentants régionaux Didier Ndombele région Canada Bas Congo Mukongo Michel Lebama région ya province orientale asa Mombole na yebi kutu te Mombole soki eza la province orientale Mombole bon o bayebi province orientale Mombole soki eza côté nini me ngala mutu voilà oriental na kanisa eza na bon moi perta ya kobosa lesika oriental ezali oriental eza côté Kasai kaka donc asa pe kaka na Kasai oriental voilà eza professeur Kasai oriental voilà donc toloba ba Kasayen Adrien Bazolako ye azali na région Afrique australe aza mutu ya Bandundu Serge Kindomba na kanisa ozolanda nga jusqu'à présent ngwandi moko te sina tangi à part papa Honoré Ngwanda Nzambo kwa Tumba na sima na ye donc tozana Ferdinand Mukambila ye pe aza na région Europe ouest azali mutu ya Équateur Libinza tozali na ndeko Pierrot Mukoko région ya États-Unis d'Amérique aza Kasayen Muluba donc jusqu'à présent ndeko na ngai nazolobawa nana moni te ngwandi moko aza na se ya papa Honoré Ngwanda Nzambo kwa Tumba parce que tango zwa koloba biloko fo yeba eloko nyo lingwa ko expliquer peuple congolais et bino mama Tatiana tango yopo yambi muto zo tuna ba question bobundela mboka poza na mawa ya mboka foko la saka bango ke tokende boye boni boko yamba banti valeur na ba réunion na bino na ba conférence na bino na ba émission na bino bozo ko expliquer bango te ke ndeko zo beta mabe apare ko to sa ba raciste te be kolonio so ezali soki tokei na collège des secrétariats nationaux exécutifs ba SNE Mama Sylvie Donzo Okako aza SNE
Kondifa, Kassayen, Moutetela, Ndeko yo Filemon Makeleka, Boyebiye, Aza SN mobilisateur et jeunesse. Aza Diba Congo. Ndeko Georges Moudiki, Aza SN idéologie. Azali de Bandundu, Moussakata. Ndeko oyo Daniel Onema, SN, côté tali économie makamami solo. Azaka Sai Moutetela. Ndeko oyo Prosper Ramazani, Aza SN, ya droits humains. Aza mutu ya Kivu Mufulero. Bandeko na ngai. Soki na labina kitela bino na se. Tokene na bino côté taliba. Bato basali bazala ba représentant urbain. Donc tozali ebele ya bekolo na bekolo ya bekolo na bekolo. Donc ndeko Serge Kindomba vraiment na yebi ke pas à zo besila mbala moko te. Mais ce que va promettre qui ont 50 €, to 10 $. Mais faut tala likamonini oyo lingwa koloba na peuple congolais. Boni ba Rwanda ba koteli bino na mboka ba occuper bino mboka ba ye na ugwenge na bino ba peuple congolais bozo kota na ugwenge. Pourquoi bino bolibo mema ugwenge lisusu kaka bino ba congolais bo kosa ba ndeko na bino ba congolais. Donc, aujourd'hui, makambo yebi que ça vrai te, mais aujourd'hui, on a l'air moko sérieux. Bato bazo yokayo, bana ya Congo, ba yebi masolo ya Congo te avant Mobutu, bazo landa bazo croire na buzo bozolo bana bango. Qui anti-valeur. Ndeko Serge Kindomba, oyebi Titanic ndeko na ngai, Tangu Titanic elinga ko zinda na ebisi bino bandeko na nga botala ba filme wana fetio eleka na kata bato Titanic ezalaka grave. Mwana ya mutu mbongo mwasi o babali na mutu mbongo akena na yeko linga mobali ya pauvre jeune garçon ya pauvre. Titanic tango yindi bato zoke na ko sombre me bato su bazo niataka miziki bazo bina me bato se banaye ko kota mai. Serge Kindomba, bato ese kota mai, ezo kene na ko sombre, ezo kene na ko dinda. Bino bazo zwa bino bazo ko utiliser bino comme ba dernier empare, oh bango batika na bango ba salela. Botanga kate ba signe ya histoire, Serge Kindomba. Donc soko papa Laurent na nzambo kwa tumba, ba bengi si bino. Na ba consultation na bino wana. Et que papa Honoré Ngwanda boy koya a komi bête noire na bino. Il faut voir que ça change na ene wana. Biso toza ba résistant. Tokoya kaka na likambo ezali ya vrai. Et likambo ezali ya vrai biso toko koyela na mboka na Congo eza pona ko libérer Congo. Ano kenka tokoya ko sangana na bino. Félix, tango andimaki ba accord na ba Rwandais ba paya na ba ndeko na ya ba Rwandais azalaki d'accord azalaki mukolo azalaki na ba faculté ne nyoso na mutu. Mena siko yindeli ye mai komi na zolo. Biso kaka to ya ko sauver. Donc biso ba to résistance parce que peuple congolais ba que soka résistance na libande zalaka te nemboka na si ba tia yango bitati. Alors Félix a yebi poto zalaka na ye na poto. Félix a yebi poto fana na ye na Europe. Atambula na biso na ba marche. Mais boni lelo Kabila zonga na Rwanda ya komi wana. Azo ye bateke fala zonga sa Kabila na Rwanda. Lisolo tatana ya zalaka na ngo ya magui ya ubwenge. Félix a reprendre yango. Azui bango komba partenaire. Azui bango komba ndeko na ye. Peuple congolais a kufa na ye. Bango ba lia batamona na ba jeep bazala bato na mokili. Biso to sila. Siko Félix entre bango mai komi na kingo Félix a ben sa biso diaspora to kene ko aider.
nous kamage peuple congolais nous kamage toko kende ko aider Félix té tozana ba condition au Félix paye bien très bien papa Honoré Ngwanda abimisaka ba bouquet ya 7 mesures. Félix a démissionné nzela ekofungwama. Félix a démissionné nzela ekofungwama Congo ekozala libéré. Félix ba abandonné ba poste nyonso ya institution. Ba Rwandais ba kotika la isolé yolé la ba kopakata. Cette mesure ya papa Honoré Ngwanda Nzambuka Tumba ezali toujours. Yemo ba uti ko répéter yango. Ezali toujours wana ezotala bango na ba mesa na bango. Ba appliquer cette mesure to libérer Congo na bopete. To moni ba couleur nyoso ya ba makambu. To zali sous na tente ya ko vandaka toujours sima ya bateau. Congo doit être libéré. Mais pour nous libérer Congo, il faut vérité circuler. Nami tout y a pas politicien à Congo. Jean-Pierre Bemba y a une consultation, bah foutu 250 000. Soi-disant, alinga qui poste à premier ministre. Moïse Katumbi boye bien, azam moto ya Kanambe. Kanambe mutasala Moïse Katumbi. Kanambe azala gouverneur a Yibia Bomisi a BBC. Nani a bossa ni Moïse Katumbi. Étant que gouverneur ya Katanga. Lelo Moïse Katumbi a besoin de concertation et pas à Félix Chilombo. Est-ce que Félix Chilombo a bossé makama Moïse Katumbi? Oya kabambo na ba chinois, mabele ya Katanga na ba chinois. Et ba yena ba condition ba pesi ba mbongo 250 000 euros, dollars ba pesi nani Bemba. Est-ce que la maman est aussi ba bimisa ta fond ya 250 000 ba pesa ba bongsa maman mata ba wese? Tozana maya komelate ba chloro ba tchaka ba maya ezate. Est-ce que Félix a organisé te ba futa ba nyongo wana ya résidé zo ba somba ba maya ba somba ba matériel peuple zo maya solo ata to kolia nzala to kolia te ata ba pesi so bilo kolia te mais au moins maya c'est la vie. Boko pesa peuple na maya te ya komela. Soki to lobi ba jaloux, soki to lobi ba ene. Peuple congolais Angola ndenge nyangala kata wa uti koloba ya nani ya Serge Kindomba que Eduardo à l'époque wana ke bakene ko mona ye bande ko ngai bobosani ke Eduardo biso na Angola tozalaka na bango biete parce que Mobutu azalaka pona Savimbi bande ko musuba lobele yango bobosani ke Savimbi azalaka moto bazalaka collaborer bien na Mobutu. Depuis quand Mobutu a luka Eduardo Nangola. Malgré tout, nayebi ke ezala ba accident musu Eduardo alinga ko swana fi na ye Mobutu a sauvé alobane ko kende te kende boye. Mais jamais biso tozanga na tozanga ba relation ya malamu na Angola à l'époque tozo supporter Savimbi. Félix de là ke ko senga ba vie en Bangolais et survoler na territoire na biso national na Zaïre. Oh bongo ba minduki o Kanambe Kanansha sombaka ba char de combat ba na otamla na ba veni kuna na ba défilé na e ba mirage ba hélicoptère ba na otamla ba défilé na eza wapi kenda wapi bande kona ngai po Félix akende ko sengo secours na Angola et puis ba ngolé ba yana ba viona ba circuler na likolo ya Congo ba kamati ba jeune garçon ba tindi ba ba ko sala bilanga nzoka te. Ba Rwandais bande ko ngai bobosa na te tango bayeba ke balingi basasa biso na kata Kisasa basombaka minduki nyonso bayebisaka bato pesi munduki ozwi $100 po bayeba ke peuple congolais kokola muka lokwa bazala minduki kozala bitumba bataille kozala makasi basombaka biso minduki nyonso po tango baotake biso tozala ba faible na ndenge tokoma ba faible lelo parce que peuple atekisaka minduki na maboka ba Rwandais. Mais peuple congolais, ba jeune o bazolongola na Kisasa wana. O bakuluna eza bakuluna te bande kona ngai. Ba Rwandais bazoyeba ke position tozoke na bango tokokuya na bango manzange. Toko betana na bango ba Rwandais bazoyeba. Et position ba Rwandais za nini? Il faut kolongola
tous les bajene nyonso na Kisasa pourtant ko yinda force na biso ba congolais à la muke parce que tous les bajene wana ba chege wana balala ka libanda ba yebi e pai ba Rwanda ba na kokota na sika balala ka sika ba liaka na sika ba melaka bajene na biso na nyonso ba yebi yango et bango siko na esprit na bango il faut to longola bajene nyonso tsa bango net ba kuluna ba ke sa bilanga po ba yebi ke siko ba tiki bajene wana Kisasa ndenge tozoluka libération ya Congo tokobeta biloko na Congo ekozala grave ekozala ke bajene wana bakosala mama na musala ozo comprendre donc bajene bakosala mama na musala Aristote donc bajene bolimbisanga mwa makelele donc bajene wana bakosala musala bandeko na ngai na Kisasa yamana moni ba Rwanda komi bango bazaka déjà na ba avance ya makambo ba comprendre makambo en avant ba bi bon Félix kangela biso bana na nyoso ba kuluna ba kende libanda ya Kisasa po tango ko yinda tango ko pété bato ba ko simba bibende na biloko moto na maboko ba sala pene belete voilà tino balongoli ba jeune na Kisasa alors yonde ko Serge Kindomba makambo bele oyo kwa koloba na télévision ndenge yo lingi olobela koya ko simba ka papa Honoré Ngwana Nzambo kwa tumba te donc bino bozali pozwa succès polo balikambu il faut tanga kombo ya papa Honoré Ngwana Nzambo kwa tumba moninga na yo to camarade na yo Serge Kindomba gare à toi suki sa Serge Kindomba soko lingi omona bakoko ya bakoko na yo Serge Kindomba suki sa ba option ezali ebele soko lingoli ya mbongo ya bato wana ya ba occupant mais bozoka soni te ke biso toza libanda toza ba résistant mais toza na biso libanda mais bino bo se prenaka na papa Honoré Ngwana Nzambo kwa tumba na raison nini bino bo se prenaka na ye ayebisi bino na consultation bobengisi akokende te bandeko na nga na koyebisa bino eloko moko ha Mobutu avant Longwa babenga papa oyo Ngwanda bayebisa eke remplacer Mobutu aloba miette ba Rwandais avant bakotela biso na Congo ba proposa ye aloba miette Félix atindi batu deux fois na Kisasa baya komona papa Honoré Ngwana Nzambo kwa tumba po bakende ko travailler mama Marthe ase abenga mwana na bino ye wana bosunga mwana bandeko na ngai bokanisi ke papa Honoré Ngwanda soka lukaka pouvoir na boccasion na nyonso alinga kozonga te un peuple congolais bokanisi ke papa oyo Ngwanda Nzambo kwa tumba soki abanda koluka poste ya pouvoir na boccasion nyonso baproposa ye anga zonga te mokolo ya mpombo aza na Kisasa banke malilo baandre atundu bango nyonso basala na ye baza na Kisasa bose posa ba question te avant ya koloba buzoba Serge Kindomba soko za posa mbongo lukali ka musu sala me koya kokotsa papa Honoré Ngwana na kata masolo na yo te tomoni yo Serge Kindomba tomoni yo toko s'occuper na yo ata lelo te ata lobi boye baka nyonso bolobaka nyonso bosalaka tozala yango bakaptire nango bokozala juge bamisusu tina kosambisa bino kozala te couloir de la mort mbala moko bato mususu tokosambisa bino te kozala couloir de la mort mbala moko parce que pendant que bino bozosala makambo bozosala bakongolais et ba Congolais bazo kufa grave. Boza bino na bino soko bani makelele babenyo na mâchoire. Soko sali makelele babenyo na mâchoire. Eliezer na yaka mkono lopango mwana kono lopango babenyo na mâchoire kenda député nie. Mike Mukebai babenda kenda nie. Daniel Safu babenda kenda nie. Zakari Baba Solobi na beta shita simazwa kenda nie. Donc bino boyaka soko boyebo bando fingo Honoré Ngwana Nzambo kwa tumba après simanango
so ba bengi okosu mo esika ovandi nie boko suka mabe poto e bibino mokolo toko kwea na kisasa wana toko sina na bien biso na bino eza kalate ha Titanic ezo zinda batu ba yebite bazo bina na kati bande konanga Titanic ezo zinda batu ba yebite bazo bina na kati me kala mingi te toko ya bino nyoso lelo tozolo bila makambu ya la mer mbende tozolo bila makambu ya munene tozolo bila makambu ya ba nani oyo Edika Pen tozolo bila makambu ya ba kamere peuple congolais yo Serge Kindomba kamere bazo bibisa ye oh santé se dégradé moto yebi kazalaka na ya chief na ye santé ne se dégradé bazo kene na libanda pa na ko traitement oh ata na Afrique du Sud bon Edika Pen banda kota boloko wana na belate bazo bimisa ye muku na zala kuna babimisi ye chala mwana lalika mukolo moko po yembaki babimisi ye bon Edika Pen na bimarate pour la nini parce que azali gros poisson parce que yebi ebele kamera zo bima sirbaza kwa salaire na ye ya dirika pa président aliaka tina lelo balongola ete ba remplaçant mutu officiellement yo siko Serge Kindomba oyebi yango to oyebi yango te pourquoi lobela yango te ozwa koluka mutu azali banda ya mboka papa Honore Ngwanda po finga ye po lobela mabe po loba buzoba olingo abrutir batu nyoso baza na kati ya Congo na makanisi oyo bazopesaka bino ba $10 lobela ba makambo eza na kati ya mboka droit oyo balingi batia droit oh le peuple d'abord pourquoi ezosala manano na kisasa te pourquoi ezotala bamitu batete bamisu baza à côté mosusu pourquoi justice yango eza mpona mutu nyonso te peuple congolais Félix azalaki nommé bien que tozolo bazali président parce que na minute oyem tazo représenter biso na bamboka nyonso dilo Félix asalaki eza ya kokangama na ye na mongongo c'est vrai pourcentage ya Félix na ya Kanambe tokotia yango ndenge moko te mais Félix pa prouver biso soit aloba vérité nyonso peuple ayoka ye soit a démissionné poto sala musala mboka neza libéré mutu moko aza contre baluba azate batu musu baza na poto bazo finga bazo loba me baliaka mbonga Félix te fanatisme kaka na makanisi ekola te na cerveau azo soutenir likambo ayebi tina nango te yango na peuple congolais nalingaki mingi na répondre makambo ya Serge Kindomba wana po tomeka kotala bato ne bazo raisonner namonaki mama na biso ya journaliste mama Diamant Noir le sako po ozali mama Diamant Noir namoni ye ayambaki bandeko nani Patrick Fonze na Papicho oyo akoma lokwa représentant ya IDPS na poto awa mais ezalaki mawa mingi donc ozomona ndeko Patrick Fonza azo répondre babiloko mususu oyo on dirait azotangisaka ndeko Papicho donc mutaye pena donc azo défendre indéfendable donc likambo eza mabe ya lokuta mais mutateli azo défendre yango ezomona même na miso otala bona bilongi bozomona ke non Papicho azo kosa et aza bien formé te et ndeko ne musu azo expliquer ba réalité mais azoboya ko comprendre nango parce que aboyi na ye eza émission lekaki pa mama Diamant Noir donc eza mawa na bato lokwa ba Serge Kindomba na yebi niveau na intellectuel te parce que intellectuel bato babebisi Congo na yebi te so akoli na zone nini parce que même bana nsango balamuka mpona makambo ya Congo ndenge balobaka ba zone reculée mais ba zone reculée na bango baza effeye alors na yebi te Serge Kindomba bimila wapi auta wapi po lelo influence ekoma lokola kota na classe ya Mike Mukebai tanga koya ozoloba neti lingala makanza bato bamone neti parce que comme lokwa école
ndenge ba Bill Clinton ba betaka ba Bill Clinton ba bimaka ya mike mike ndenge parce que comme école ya batu wana nyonso batalaku ya ba politicien wana bakoma kolanda bango na basima kenga na za mutu na ye ndenge mpe bomoni bato lokola batia tumba ke na kisasa sikoyo eloko eza te bakomi kosenga biso tosangisa mbongo mpo tia tumba zonga na poto voyons mpe makambo ezoleka na Congo lokola bakanga kamere tia tumba mpe musala esila sikoyo biso baoyo baresista toa libanda tosangisa mbongo atike mpo tobengisa tia tumba zonga na poto voilà batu oyo toza na bango soi-disant bazobenga baza bapoliticien intellectuel voilà mituna bango ndenge ezotambola peuple congolais nalobai ke il faut tolobela makambo ya minembwe parce que biso toza na système oyo totombokaka mokolo moko deuxième jour tobosani peuple congolais minembwe problème ya minembwe ezosila te eza kaka grave likama minembo eza grave bandeko na ngai il faut totelema mpona problème ya minembwe bozona na bavideo bata oni bakendaki ebele ya mindele na kati ya minembwe baza kobina bazosepela parce que baréussir peuple congolais Félix alobaki makambo ya minembwe batiango pembeni lokuta Félix azali mutu apesaka biso bavalium excuse Félix azali mutu apesaka biso bavalium mpo tolala pongi makambo ya minembwe ezokontinue eprevane baconsultation na ye barubero bakendaki banyarugabo bakendaki Félix asolaki na bango makambo nini etango tozoyebisa bino ke Félix akokabwanaka jamais na barwandais ndenge mpe toyoka na masolo ke baza bato oyo bamakila mpe eza mpe bizarre mama na bango abotaka na rwandais bamakila eza mpe bizarre bauta kota Angola kuna kota sud kuna makambo eza ebele oyo toyokaka ya vrai na ya faux mais na kati ya vrai na faux vrai bimaka wana na kati Félix akoma kolalisa biso na bamakambo biso tozolobela makambo minembwe ya zwi baavion affaire circulango likolo ya territoire ya Zaïre ore baavion nekende kobombarde na este ore baavion nekende kosala saccage epai bazoboma bana mboka mais baavion etambo na Kisasa bitumba eza te est-ce qu'il y a eu un problème na Kisasa azobangisa nani alingalakisa nani force aérienne wana mitingi wana aérienne baavion mpe ya biso te ya bazombo ya bangole voilà mpe baproblème oyo toza nango na Congo oyo tozocomprendre te bato ndenge bazoraisonne na ndenge bazotambola minembwe tokokotika makambo ya minembwe te parce que na minembwe bato bazosala oni bake kuna bazokoapuye batonga babongisa donc problème ya minembwe bandeko na ngai il faut totelema le sérieux problème toza nango il faut tobunda il faut bitumba ebima na Congo wana malgré tout bato mosusu bazoloba ko te bato bakufi deja ebele bato bakokontinue kokufa mpo bakufaka kaka il faut bagarre ebima na kati ya Kisasa na Félix na Kanambe banyarugabo baruberwa bango nyonso na babarnabe libanda bandeko na ngai likambo ya barnabe kadogo oyo ya barnabe oyo bomone circule parce que ruberwa asali bamakambo ya minembwe alobi babengisi ye na parlement Félix abebisi mokolo ya justice to tribunal to mokolo banga bayoka ruberwa na kati ya parlement ya tie makambo na ya nomination bajuge Félix mokolo tonga tosambisa ruberwa na parlement toyoka ye ya tie makambo na ye ya bajuge na parlement mokolo wana eleki yango na moni nazobisa bino peuple congolais ke Félix aza wana mpo na biso te azotravaille mpo na dule na ye parce que jour biso tozotelema mpo tolobela Félix tolobela ruberwa Félix atie makambo na ye ya bavota bajuge ruberwa tokontinue kotuna ye masolo lisu te batiakango intérieurement mais ezonga te ruberwa avandi calme nyaruka baye koloba na biso ke tokokufa lokola baidio uswa tofanda lokwa bafrère bandeko na ngai lopango papa na bino na mama na bino batikela bino bokamati locataire botie na porte moko locataire ayebisa bino ke kobanda leo tokovanda ensemble usu tokufa biso nyonso
Congolais koma lokwa zoba. Congolais koma lokwa mutazanga makasi mayele sila. Na kati ya Kisasa un Rwandais azoko mvuka biso. Na kati ya Kisasa Rwanda telemi azo mvuka biso. Alors soit to va na bino komba frère. Yo za frère na ngaite. Na ko va na take frère yo nani. Yo zali occupant. Ngana ko va na yo occupant pona ke na yo wapi. Hein? Ozali Rwanda kotaki na force na mboka na biso. Ozo senga na solente na force. Siko ngato va na yo take ba frère na sens nini. Un peuple congolais. Et les autres moni Mumbafu mususu lobi nango Chéri le commando Mumbafu musu abimi alobi ke biso toza ba kadogo to kotaka na munduki toko bima peka na munduki na njili wana bande kona ngai to beta na mo mukeli solo ya ko expliquer Barnabé yo lobi ozai kadogo kotaka na munduki soko oyebaka te tuna Eduardo siko na zongisi Serge Kindomba lananga ibie po zali tuna Eduardo na yo armée Congo armée zairoise ezalaki armée ndenge nini Serge Kindomba tuna Eduardo oyo lobeli makama Mobutu armée zairoise ezalaka ndenge nini. Et Barnabé, nalingina yebisa yo ke Barnabé Kadogo. Tala, bino boya na Congo bo bunda te ha. Boya na Congo bo bunda te lisa se beta te. Boya na nzela bozo fiole, bokutaka peuple azakine fatigué, toyebaka pete ngeni bozo yela, likamuni bozo ya nango, tosoka kaka bilamo na mboka soya. Mais soko toyebaka keza likamu ya occupation ya ba Rwandais bozo ya po occuper Congo. Soko toyeba ngo bien avant Barnabé bonga bokota na Kisasa te Mobutu azaka na ba soda tuna biarimana tuna na Kagame ye moko ayebi ba Zairwa tuna Kagame ayebi ba Zairwa 311e 312e 31e bataillon ayebi bango Mayele akufa pona nini Mayele akufa pona nini Mbuza baba akufa pona nini Mamadou Ndala kufa pona nini tuna Kagame yebi ba Zairwa banyama ne tumba tuna Kagame beta na Google lukao ye baba serpa de lai bazaka banani ba Rwandais ba yebi ba Zairwa yo soki Barnabé obotama soki ozana 15 soki 20 soki 30 soki 25 tuna ba yebi sa yo Zairwa za nani. Et tout na militairement Zairwa zalaka na force nini. Ba sasa biso na wenge. Kadhafi ayebaka force ya ba soda Zaire. Kadhafi akufa. Soki ba autorité libyen atango na bazali bo tuna bango ba yebisa bino force ya ba soda Zaire. Ba Bukuni Wede na Tchad bo tuna bango force ya ba soda Zaire. Barnabé yoza Kadogo kotaka na munduki okotaka na munduki wapi bazoya na bino na avion butu bazoya ko déposer bino na butu na avion boyaka na makolo te tiki sasa Barnabé ba menace oyo zoya ko sala Félix Tshisekedi eza parce que za muninga na bino boyebani boza baninga po ko sala eloko te ndenge bakanga itchala mwana na tongo batiki ye yo pe ndenge bazio bongo na poka bako bimisa yo po boyebani na bato bazotinda bino na esika boliaka bomelaka bomona lisolo Jean-Pierre Bemba te malgré tout Jean-Pierre Bemba yeba yaka na balukuta na ye mais bomona moto aperisaka na kata Kisasa mbango boko senga basoda ngole baya ko massacrer basoda na Kisasa boyebi kote basoda bazaka bana ba Rwanda te basoda babimisaka moto na Kisasa na bazaka ba Rwanda te o Jean-Pierre Bemba bazaka na bango Barnabé détrompez-vous tuna lisolo babetilo lisolo ya Zaire yo landi makabu ya nyangala kata kanambeke
na kotaki na avant na longwa il faut munduki na mutu yo po yebo kotaka na masasi bokobima na masasi bokozwa masasi yo bozoluka. Barnabé tango ezopusana tozokende Barnabé Kadogo Kanambe bokozwa masasi oyo bozoluka ekoya bandeko na ngai boza na kimia bitumba oyo biso tozobundela ngo na bapapa onorengo na nzambo kwa tumba na baresistant nyonso toyebi. Il a fallu ezwa temps toyeba banyoka mabe na batu mabe. La maintenant toyebi nani asa mabe nani asa malamu e nani asalaka nini. Siko biso na bino tozokende proche ya bitumba tokobetana na bino boko sentir boko yeba Congolais Zaïrois sa ndenge nini aza nani. Barnabé boyaka na munduki ebetaka te ezaka na Mukongo bokotaka na ngo ba libérateur bokotaka na minduki comme ba libérateur. Donc boko bima nebo lobi bokotaka na munduki boko bima pe na munduki e ezoya parce que ekoya oyo bazwaka makambo maseki boyeba ke masasi minduki ekobeta na Kisasa na bino Barwandais na Félix Tshilombo soki o comprendre rien bokobima elongo obligé. Congo eza ya Barwandais te, Congo eza ya Congolais pe toza na posa te toza na force étrangère oyo ezowuto oyo ba français oyo ba américain oyo ba anglais oyo ba nani non bango baza na bamboka na bango ba gérer bamboka na bango et les Congolais aussi ils vont gérer leur pays. Tozali pays souverain. Yango na moni bandeko na ngai so bomoni nga lelo na lati verbo na nina yebisa bino ke tozongela nzamba kimbangu tozongela nzambe ya kipavita tozongela banzambe na biso ya mukubi totika banzambe ya mindele parce que yango tezo détruire biso ezo détruire ba nation ebele banzamba mindele parce que komona jamais chinois asambela nzambe na bino ya kimbangu to chinois asambela Yesu nzambe ba Yuda tozongela kibokoko na biso tosambela nzambe na biso ya kimbangu pa kimbangu tozomona lelo oyo ezokabwana me kimbangu ya papa kimbangu ya mfumu kimbangu tozongela ba religion na biso ya mboka ya bokoko kibondoki tolobaka ezali mabe me ezali mystique oyo ekotambusa bino pe na kibokoko na bino oyo mindele bazosala ana bapoto awo eza mpe kibondoki na bango. Congo ekozala libre. Il faut te démontrer bateau que bayaka na munduki bakobima na munduki oui mais munduki na bango ebetaka te biso ekobeta. Donc Barnabé azoloba na Kisasa mutu akoankete aza te na pokwa keshe temba. Barnabé azoloba na Kisasa mutu akoankete aza te na pokwa ke na ye pa mogila-gila. Barnabé azoloba na Kisasa mutu akoankete aza te na pokwa ke na couloir ya kimbuta. Donc lelo soko sali mabe bazwi babombi yo babimisi mususu lobi asali mabe bazwi babombi yo babimisi mususu. C'est comme ça bato baosaka na biso. Il faut to changer fusil épaule na biso. Bato loka ba Barnabé la lelo bazola kisa biso ke bakangi ye makende wa ba Barnabé baza bato ba Félix. So bakangi mutu lobi na tonga bimi. Moto loka na kamere fa pourrir na boloko. Il faut pas que nous bimise na boloko akufi bake na cercueil na kata makala ne bataka bandeko musu batie ye ba bimisi kamere. Kamera ko bimate ke santé des inquiétants. Bonyo ba Congolais bazobela ba bima libanda te. Eh bandeko na ngai. Boni bandeko na biso ba Congolais bazobela bazo souffrir maladie. Ba bimisa bango libanda te pour le traitement. Kamera za mutabima na makala te. Alors, il y a des gens que non, Félix a ça à moi à dire te. Et ça va gêner à Bangoli Yongi.
Pour Félix, alakisa biso ke non, batu wana tokanga bango na maboko, po bakobimaka te na Congo. Na fleuve wana bakokatisaka te. Bavene to basomba batia na pembe na mai na fleuve wana po soki eyidi bakima. Ekodemare te mokolo yango. Ekozala sabote. Bakobima na Congo te, bavene te basombi ekozala sabote. Ba Rwanda fo basu ndenge bayaka bakozanga nzela kobimila. Alors Félix mutu azaka na kanda na ye, jalousie na ye azate. Toza na problème na Félix parce que andimaki dio, andimaki ba coopérer na ba Rwanda na bokipan. Andimaki deal. Mena yelie ndongo ya komo luka biso zonga toko ngo yede. Ah ba ndeko na eske sala. Yo lambi fufu na ozo kolia. Nga ba yako tikila nga saka fufu. Olingo saki camarade nanga. Yo zo liyo pesinga ite. Siko yo nga ba yako tikila nga saka fufu. Yo lingo saki camarade nanga. Non. Félix akosili sango. Makamba bandaki. Akosili sango tomoni bisalile nyoso za mabe. Asa dignité za la président na mboka na Congo. Parce que décision moko ya zo zwa ezate pona ba Rwanda bokipan. Et bazo ko défier biso na journée to zotala. Félix aloba ate logote. Bibemba ba uti komona na mozola tata na epeme na mozola tata na boyoki Félix alobi. Ba découverte macabre ozo sala makuna na ese. Boyoki Félix alobi. Na beni ba uti ko 29 personnes. Boyoki Félix alobi. Eh ba ndeko ngai. Est-ce que possible yoga Félix aloba na ba Rwandais ouvertement comme ça? Mais ba Rwandais ba koloba ouvertement. Toko vivre na bino lokwa ba frère boboy toko kubomana. Ba koloba ouvertement toza ba kadoko to yaka na munduki toko bimana munduki. Ouvertement. Est-ce que Félix a ça tellement ba Rwandais ouvertement? Excuse. Donc bande ko ngai to me ko tala makambo na sanso tozo kendela. Biso tozo loba. Je félicite. Batuloko bande ko na biso ba karma pa ba bibisi banzembo. Ezaki na ka vérité hein. Ezaki na ka vérité. Eza biloko eso mono na mama ye monenge komi. Akangami afuti ba mande. Ndeko Jean Kubale. Azo ba air nyoso, c'est un téléon. Asa mutabayele. Azo expliquer ba makambu clair. Ndeko Jean Kubale. Et bon ba mission mususu baza wapi. Tango bino bolibo sa discussion ya ba Fali, ya ba Kofi, ba mission bele bolibo sa ba discussion ba héritier. Hein? Mais ba mission baza wapi po sangana po ba pona Congo. Félicitations Ndeko Caleb. Oya théâtre. A lobby, Bolandie. Même ceux qui ont battu, même ceux qui ont lobby, liwe koyaka. Ceux qui ont lobby, liwe koyaka. Congolais tombe la mongongo peuple congolais, tolo va pour la Congo. Il faut tolo va pour la Congo. Parce que bitumbeza inévitable. Toko bunda. Peuple congolais, il faut tout le pour le Congo, il bitumbeza inévitable, toko bunda. Et ça obligatoire. Félix a yebi. Et tout ça qu'il y a souka. Alinga Zouabiso, à côté de Sabiso, na liburu na yeo yao keno kosinda. Te, biso ba résistant kuna, non. Ako na biso te, ako silisa yango nenga bandaki yango. Toza déjà guéri. Toi, il soubana mikete, to yebi makambo sur le Congo. Loin des yeux, près du cœur, to yebi sur le Congo. Félix a ko sili sa makambo ya bandaki na bani na kata wa Rwandais. Makambo bataoni bakena na mulenge. Ya e pas na biso peuple congolais banya mulenge bazalaka te. Ezali bana Rwanda. Batu ya Rwanda. Et pas na biso banya mulenge bazalaka te. Ezali banya Rwanda. Ba Rwandais. Allez, comment bino boza batamboka mususu bo nozwa territoire mobimba, bozo mabele bo pesa bato na mabele ba fana na kati. Et puis on y azo kene kuna azo ko appuyer bango.
na ndenge nini un peuple congolais. Donc to meka kotala makambo ndenge ezokende so bolandi makambo oyo Cheo Kitundu na Kenke Mulumba Trifon bauti kosala bainterview bandeko na ngai moto lokola Kenke Mulumba alingi alobaka komi muta Félix un peuple congolais Cheo Kitundu na Kenke Mulumba débat boni bolobaka Kenke Mulumba komi muta Félix bozomona ngoteka le peuple congolais baza bisika moko bango nyonso Kenke Mulumba muto atikala na suka Mobutu tanga bimaka na Kisasa o ba yebise Kenke me yo solo bana bandeko no si bakati mai ezaka Kenke Mulumba zaka ministre de formation mais on ka tikala ga yebaka makamuni atikala na ngo tangu RDC goma bakoti na Kisasa bazui atikala na bango muto akabila lelo avani na FCC a tourné le suka saka akoma muta Félix. Mais attends, tu as basoba. Attends, tu as bololé. Tu as comprendre le côté. Si vous Kenke Mulumba zoya pour aya aya kosala ba débat entre yena Cheo Kitundu. Mais ba mi balé basaba les choses de même plumage. Les sons ni o Kenke Mulumba ko pesa biso yena Cheo Kitundu. Toye bibino Kenke Mulumba soki kolanda ngai toye bibino Cheo Kitundu toye bibino ezalo kwa makama musitu. Bande konanga Muzitu azaki premier ministre. Na quel miracle Muzitu abima siko Muzitu akomi opposant. Un peuple congolais bako zuba biso ka boy. To comprendre makamne zo ken lade. Muzitu bandi ndenge ni Muzitu akeno koma opposant. Mbongo ya iba. Bandako ya tonga sa zo siko na peuple congolais. Bo akomi opposant ngo ndenge nini. Peuple congolais zo mayele te. Mais Mozitu toyebi bino tokolanda bino tina suka bosalo bolingi boya kokosana makabo okosana toyebi bosala toyebi bande konanga likambo Justin Bitakwira lelo Bitakwira bimi akomalo bila mabela Congo et yalinga tromper nani qui trompe qui alinga kosala neti geste ke pona mabele ba oyokana te alinga bundela mabele Justin Bitakwira. Mais Justin Bitakwira zali muto kanamba salite. Bitakwira zali muto kanamba ya sala. Moto ya motema mabe abongwa na kate. Mwana nyoka zalaka nyoka. Yango na ebisaka bino ke Bitakwira azaka bête noire nanga. Bitakwira azaka bête noire nanga na ebisaka bino peuple congolais. Alo bandenga lingalo bapona na mabele wana. OK. Ba fondateur ba sala ke lelo to koma na ba problème ba makasi banani. Na ba Bitakwira bazana kati. Posoka eba ka linga négocier na ba Rwanda, zo négocier na ba paya. Fala tika yango. Lelo Bitakwira linga ba sala tikeno abudi la mabele. Député oyo Moindo Nzazi. Biso sobeti maboko atolobi awi apanzi masolo. Mais na ba livre oyo bandeko na ngai. Na ba livre oyo. Est-ce que makambo député wana Nzadi Moindo alobaki? Ezate na kati awa. Un peuple congolais. Nzadi Moindo makambo ya alobaki ezate na kati awa. E ba livre bima kan. E ye Nzadi Moindo yuto lobango kan. Peuple congolais. Totika kozala mutia mabe na mboka na biso. Totika kozala mutia mabe na mboka na biso parce que eza mabele na biso. Foto yebelo ko biso lingi. Lelo bato nyonso bazolo bala baba na bondima liboso makambo ya zomonana bayebaki yango to bayebaki yango te. C'est ça notre problème. Baba na bondima ke papa Honoré Ngwana Nzabuka tuma makambo se aloba yango. Bato nyonso babimi sikoyo ezaba makambo bazo répéter oyo ciel Obama epa mokonzi ya apareko. Ezala ba livre awa na ba livre nazo lakisa bino ba livre. Soki tembe botala ba édition ba livre oyo bande bima. Bokende botanga bomona ke ba député Nzadi Moindo wana bazoloba biloko ngesa na ba livre oyo. Ezali na ba livre bakama bakagame. Ezala kata ba livre oyo. Boluka yango, peuple congolais, botanga. 20
vérité zali dernier jour du maréchal et si son dégla ba vérité c'est belé à livre donc eloka sika oto so mona lelo ezate nyonso papa na ngwana nzambo katumba ba koma ba Patrick Mbeko ba koma c'est l'Obama tant que bon ndimate que oui c'est comme ça yango bozo mona tozo trembale biso nyonso yango na ngai Bitakwira aza bête noire nanga Bitakwira ngam na osambisa e soto koti na Kisasa naza na bato ba oza spécialement ya ngai ba Bitakwira na baza batu na nga o ngamo na osambisa nazo kosa nyomi nyomi nazo lié malembe tia ko limwa Zakari baba baso baza batu na ngai na kosambisa malembe tia ko limwa. Ça ne doit pas continuer comme ça. Comment on continue bon côté? Beliezer baza batunanga ba Léon le Malemba baza batunanga. Oh bazala na pas na ngai. Nazo lié malembe tia ko limwa. Bazali bato ba pourri makanisia bana Kisasa ba contribuer belé. Ba pesi ba Rwanda makasi na kata Kisasa. Ba pesi ba Rwanda makasi na kata Kisasa pour basakala na biso. Atoko tika bango te lobi to soki na Kisasa bango bazalaka na biso selongo non toko sokola Kisasa wana na Karcher bien que mon continent biso y a résistance à l'obana biso bongo te mais biso moko peuple tous na droit ya ko décider tous na droit ko sala loi na Kisasa wana soto koteli bango toko sala loi avant to fanda makambo na Kisasa. Il faut louer ça là. Toko sangana suna batu wana te, biso to yeto sangana suna bango. Nous kamage. Et aussi mbate. Peuple congolais, tozo akoloba po ne senga koloba te. Tozo loba parce que trop c'est trop. Donc biloko bozo mone zo leka. Oh boko mona série par série bat bazo leka bazo ko finga papa norengo na nzambo katumba parce que union sacrée na bango biso to keite. Toboyi. Parce que papa norengo andali ko kene na union sacrée na bango te. Yango moni batongo ba tombo ki ba yandu ki ba kom ko finga par ci par là. Toyebi. Mais le kutana bino, malembe tozoye la bino. Bo lam ka tongo moko bo sentir. To sto so ki ba serpent na biso minere to kotse dans Kisasa. So boyebi yango te peuple congolais, ba serpent na biso résistance. O minene. Bana konda si ba kotela bino na Kisasa bolam ka bo sutuka mukolo musu na tongo wana bo saka nango. Donc peuple congolais vraiment il a fallu to solo la boye, il a fallu qu'on réencadrer les sous ndeko Serge Kindomba parce que vous sobele ki trop. Donc les loyo to mona ba journaliste mususu o tozana bango. Oh, bazo se prétendre comme quoi que baza ba Congolais, ba Marius Munga, tozo mona bango, ba Christian Bosembe, Beliezer, ba Léon le Malemba, baza na ba nationalité douteuse. Parce que ngayo ne na zabo le vrai Congo, les vrais Congolais n'a koki jamais koke no fa le sika mona Luberwa to sola na e. Ah, foto ka bona nenga mabe. Ata lito ine fonatika ngona munoko. Nyarugabo ngana to tala na boye toko jamais ko salama na atali to ina ina kotika ngona munoko. Mais tala ba journaliste le roi ba Marius Munga basa l'aise à l'aise azo sola na très à l'aise na Ruberwa azo sola na très à l'aise na Nyarugabo yo moto meti mama chatana journaliste oyami moto lokola Barnabé Kadogo bozo solo la très à l'aise. Malgré tout, oyebi vérité. Hypocrisie toza nango ya mwana zo boma biso peuple congolais. To changer mentalité na biso. Biso na résistance to kolembate. Biso na résistance to continuer résistance. Bitumba to continuer yango. Nazo ko inviter ba ndeko na biso nyonso. O toza na bango na résistance. Ezala ba journaliste, ezala ba chroniqueur.
boya boza na ngambu ya peuple toyebi ke boza ebele o bazolia pe bambongo oyo ezouta Kisasa parce que barwande bakoti mbongo ebele na diaspora mais bopona eloko eza malamu pona peuple na bino tozala bandeko ebele oyo tosala mosala moko ya koloba kopanza sango nga naza chroniqueur te naza pe journaliste te mais toyebi bandeko ebele oyo tozolobela makambo ya mboka so toke pa bamama toza na mama Kati Botuli na Canada toza na bamama Masawa na États-Unis toza na bamama mama nani Angèle toza na mama oyo mosusu ya bamama baza mo ebele parce que nakoza bakomona mo mosusu ezokima ngai donc bamama nyonso tozobundela bamama Oseya toza na bamama ya mama Mungala nayebi ke mwa badivergence ezalaka omona mosusu asokipaka na mutu mosusu akumisaka mutu mosusu mais bandeko na ngai bosolo ekotikala bosolo soki tozali tovandi tokose focaliser na bosolo nde tokoresi bitumba oyo toza na bandeko Kerwin Maizo ndeko Fabien Swanika ndeko Willy Lokasa John Will toza na bandeko lokola ba Shekina Katalai ndeko Libita les Aéro Mbemba Filemon Makeleka wana bazali bato na biso ndako ya pareko mususu na otanga toza na bato lokola ndeko Dombo toza na bato ba Patrick Mbeko toza na bandeko lokola Maman Antoinette Kinkala toza na ndeko ya Henri Bosenzo toza na bandeko Bokechu toza na ba Pasteur Bobo toza na bandeko bazali ebele o balobaka bien o bakendaka mwa moke mopanzi mais biso sosolobelaka makambo ya résistance toza na ba Fourmi Rouge ba Armée de Terre bandeko bandeko na biso ya Lokobot bandeko na biso bazali ebele Watata toza na bandeko ebele oyo tozolobela makambo ya Congo mais nazosepela to se focaliser to luka kozala na mwa liloba moko biso nyonso parce que soki toza na liloba moko bituma na biso ekoma nango moins donc bandeko bazali ebele oyo misusu peut-être bakomo natangi te bandeko Selecino mbala moko le mec d'ici Selecino bazali oyo mpe bazolobela bandeko Bienvenu Mbambale bandeko Dogabi bandeko bazali ebele oyo nazoloba bakomo mosusu ezokima ngai mosusu nazoluka yango koluka donc tozali mwa ebele bamama Joël Kombe bandeko Eric 123 bandeko Landu Ngoma bato baza ebele oyo bazoloba na libanda ya mboka mpona makambo ya Congo s'il te plaît bandeko tomeka ko se focaliser tozala na décision moko tolobaka likambo moko pona tozala lisanga parce que pouvoir puissance so tozala lisanga ekozala biso makasi koleka ke tozalaka éparpillé bao mpe baza na Kisasa mpe bazoloba mpe oyo tozomona neti bamama Oseya ba John Ngefa ba Blaise Bula ba Le Bolochwa baza ebele bato mpe bazoloba libanda donc tomeka kosala force pour Congo ezala libéré likanisi ya ba Jean Koubale basali kuna na Kisasa neti association ya koexplikaka na baquartier qu'est-ce qui se passe na mboka ya Congo eza likanisi ya malamu batele wana bango babandi kofongola wana eza bien mpona kosensibiliser peuple congolais sur place parce que biso tozosala ngo libanda mais oyo kokura ezalaki te oyo eloko boye ezangi mais bango bazosala batele bazotambola na baquartier na baville ekozala malamu mingi vraiment donc bandeko na ngai oyo ezalaki code de la résistance tosololi mwa moke mingi topartage yango nakanisa oyo nalobi soki eza 100 makambo ata 2 makambo koedifie bato bakongolais mosusu bayokaka te peut-être oyo ndeko Kerwin alobi peut-être oyo ndeko Fabien alobi peut-être oyo ndeko prof Yombi alobi ou bien Yalenge alobi prof Yalenge alobi mais peut-être oyo nga nalobi quelques-uns mpo bakoyoka yango ekosunga bango baya kocomprendre makambo nini ezoleka na Congo donc bandeko na nga vraiment tomeka kopartageaka biloko oyo mpo ekomela bato bafo e fond na bafamille na biso oyo balandaka politiki te me lokwa boza na bacontact biloko tosalaka soki ezokomela bango ekozala malamu mingi mpona Congo
Peuple congolais, tout se décourager, Titanic est sombré, toko libérer Congo. Congo est qu'on a libéré. Soko bomoni ma bine et ma kasi. Boye ba ke mbundelinge pasuka. Peuple congolais, soki bomoni ma bine et ma kasi mbunda elingi ko pasuka. Tolongo la banzambe ya mindele, o nga naza bouddhiste, naza rose chrétien, naza franc-maçon, naza illuminati, naza mutakankar, tolongo la yango eza banzambe na biso te ba africain. Tozongela Simo Kimbangu. Tozongela Kipanvita. Tozongela banzamba bokoko na biso. Bokomona ke makambo ebele ezo semble biso difficile to kolonga yango. Ki intellectuel ezaka ya classe te. Kozala sage bazokanga na classe te. Bandeko na ngai tozongela banzambe na biso ya kala. Chinois sambelaka nzambe ya mindele te. Bango ba mindele basambelaka nzamba ba chinois te. Do bandeko na ngai peuple africain, peuple congolais, tozonga yango bomoni na latelaki bino polo ya nani ya vert. Tozonga na kimbangiste. To melona kimbangiste zonga kimbangiso ya Simo Kimbangu. Ya ba mama mwilu. Tant que tozala manzamba mindele mobulu. Bato nyoso bomoni bazo konza kuna na Congo. O bomoni bazo sa désordre na Congo. Bazana banzamba mindele, batangi epa ya mindele, yangwana mindele bazo contrôler bango. Mais mindele wana lobi bako contrôler Mobutu te ha. Mindele wana bako jamais ko contrôler batu lokola ba Savimpi. Mindele wana bako jamais ko contrôler ba Ofet Bwani. Mindele wana bakoki jamais ko contrôler ba Bagbo. Mindele wana bakoki jamais ko contrôler Omar Bongo. Mindele wana bakoki contrôler Kadhafi te. Parce que batu wana bien que bana sana bango mais basaki na mot à dire. Mais botala ba nzamizami na bango ba koti partout mboke baby. Ba PD, ba Guine, ba donc makamwe beba na Congo na nenga ko sakalate. Batu bazoli ya même tout fi pona mbongo. To changer mayele na biso. To changer position na biso. Voilà eloko ngana lo bana poko lelo yango yo. Donc ndeko Serge Kindomba arrêtez ya kofinga ka papa Honoré Ngwana Nzambo kwa Tumba parce que ozali na eloko te na cerveau na ozali na nyei na bongo na yo oyebi rien. Papa Honoré Ngwana epa ya mokolo wa mpombo azali leki epa ya Kengo azali leki. Donc, oyebi eloko moko te, donc ba pesi yo $10 pour le babusoba, oyebi di position te. Et papa Honoré Ngwanda batu wano yozolo bela ba yebi ye. Et Kengo azaka ya biso te. Ndenge mona ka tumbi pe, azaka ya biso te. Donc arrêtez ya kokotsa di solo ya Congo, na ba palisu na kati. Mais boye ba ke, mukoto ko pelisa moto na kisasa na bino na ba Rwandais, Bokotali Sanzela Mogona, président Amino Félix Chilombo. Ce qui a démissionné, ce qui a changé de position, a été moto zopela ça Titanic ezo kena ko sombre. Boko pakatanzela, boko lukayango. Merci beaucoup na bato balandaki. Merci bandeko bakotaki bokoti ebele na moni ebele. Vraiment to partager. Nzamba pambola bino na ba mabota na bino. Maladie eza volonté ya Nzambe te ba onyoso bazala bo pito bazala ba problème de santé, guérison totale na kombo ya yemo kokolo mokili oyo. Ope bazala ba boloko pona ba mitifo basali ba teraki moi poussière, moi makasa. En tout cas Nzamba sunga soki bo bimi, bozongela ngo lisuti. O bazala en bonne santé elo ni to sala, to kokembela ka Nzambe to kokumisa ka Nzambe akonyo ko bomba biso, akonyo ko pesa biso bonne santé. Donc kimi na ba bota na bino bandeko makambo ya coronavirus boyebi ba différent makambo bazolo bapona yango. Eza malade ezoko exister mais ça mortel tenenge bango bazolo bela yango. Donc il faut qu'on soit attention, qu'on soit ba précaution quand ndenge ba lingi to soit ba précaution. Mais attention na ba problème ba vaccin, ba kotia bino ba piste ya 666. Vraiment bonne guérison et puis bon établissement na ndeko Fabien Kuswanika to yoka ki ozwa ki corona. Et soit qui bino nanda vraiment en tout cas ozwa bonne guérison et puis bon établissement opé mamala munzo te zonga makasi
biso nyonso biloko wana elekaki na bandako mais biso toyaka un peu na présence esprit ntango ekoteli nga na ndako mwa citron ai tangawisi matungulu ba huile essentielle ya bicalebitus ou l'essentiel ya nani ya citronnelle ba mai ya moto kokota na sa bavunga babulangeti en tout cas corona abimaka ana malemba kimaka donc bomeka kozala prudent na maladi yango mais zap na mortel tene bazolobela tout ça balingi batia biso na ordre mondial tout ça balingi batia biso bapisi na banzoto ndeko na ngai oyo yebi obondelaka nzambe biso bana nzambe bakosimbaka biso jamais bamouvement tozoyoka na bacanada bakomi kobengana batu bakomi kotia bato bakanga concentration na baaustralie bakomi kokanga batu bandeko bana na nzambe bazalaka toujours nelonga donc biso elonga ezali maladi wana ekozala ya biso te ekotikala mpe kozala ya biso te bavaccin na bango bakotuba yango nanu bana na bango moko na bango moko donc poko malamu na mabota nyonso bozala malamu bose repose malamu ingeta merci oyo ezalaki ndeko na bino ya école de la résistance tozobundela mabele ya Congo soko biso tolobi te moto mosu akolobela biso azali te ingeta na barésistant nyonso ingeta na bajournaliste nyonso oyo baza na ngambu na biso oyo bazali au milieu du village te vraiment losako na bachroniqueur nyonso oyo bazali au milieu du village te oyo baza na ngambu ya résistance oyo baza na pasi ezosala biso na mitema mpo na Congo poko malamu na mabota nyonso mbote na moto nyonso akotaka alandaki biso ingeta ciao